Balandi ya Océan du Congo, bambotela bandako na bino ya mpwasa pe ya kokamwa. Grâce Tumba, une fois de plus de passage sur Océan du Congo. Balobi na cadre kaka ya mois de la femme, clôturons le mois de la femme avec beauté, avec Grâce Tumba. Balobi lelo ezwi ezwi ya mokolo mwa lelo ezali présenté par Grâce Tumba. Ezwi ezwi na biso ya mokolo mwa lelo, donc tokolobela moto te, tokotalela moto te, mais tokoloba kaka pour les intérêts de Congolais. Soyez toujours branchés sur Océan du Congo pour rien rater avec Maman Grace Tumba. Merci beaucoup. Ah, mokolo mwa lelo, Maman Grace Tumba aye na lisolo nini? Maman Grace Tumba aye na masolo ebele oyo ezali kopesa vraiment kanda makasi. Entre autres, tomeka kobeta mpe lisolo ya qualification na biso mpona mondial. Entre autres, tomeka mpe kobeta lisolo ya mwana mboka Molopwe oyo ti mokolo mwa lelo azali kocrever na bureau ya ANR. Pourquoi pas aussi lisolo ya ndeko na biso parmi les 10 personnes oyo bakondanaki bango, oyo matanga na ye ekenda lokola ya soso. Tomonaki champion Edingwe alobaki que non, il a fait 50 ans na République démocratique du Congo pour rien gagner na sport. Champion Edingwe, bapesa ye 10 000 $ si je me trompe pas, mpona makambo ya bale. Mais enfin, topoli, topoli mpona nini? Parce que le pays n'est pas bien, parce que le Congolais baza kimia te. Mais boni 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 tokokende na mondial, mais peuple congolais ezali kozala na kimia te, mais peuple congolais bazali kolia te, mais peuple congolais bazali vraiment na esengo te? À quoi sert bon le football ici en RDC? Oui, toyebi ezali sport à loisir. Oui, toyebi. Mais qu'est-ce que le peuple congolais bazo bénéficier na makambo wana nyonso? Tozwa deux fois chaîne awa na République démocratique du Congo, mais boyebisa biso, toganya nini to tozwa nini na récompense nango? Awa lobi tomoni batweet awa etomboki na place que basupporter bakende Maroc, eza nde badéputé bake Maroc. Et en plus, likolo nango, badéputé oyo bake kosupporter Léopard na Maroc bazwi 3500 $. Mais non, mais non, c'est pas sérieux. Na Assemblée nationale, ezali lisanga ya bamafieur to ezali lisanga ya corruption? 3500 $, mutu akei na ye kaka mpo asupporter Léopard. Et soki Léopard wana egagné, est ce que bakozongisa 3500 $ wana? 3500 $ wana oyo bazopesa député po akende kaka tala match, alati vareuse, akanga wo non, arbitre, arbitre mabe. Pourquoi pas kopesa yango basoldat oyo basiki kozala na front? Pourquoi pas kobakisela yango baprofesseur? Pourquoi pas kobakisela yango bamama maraîchère na biso? En ce que moi je sache, to gagner, to pola, ça va rien emporter, ça va rien remporter, pardon, na peuple congolais. Ça va rien emporter. Attention, tozwi mpe Coupe du monde, tozwa nini likolo nango? Bajoueur bakozala récompensé, staff technique ezala récompensé. E bon, bato bakozwa récompense ndenge esama neti na chaîne balaki bajoueur jeep directement. Il y a des députés babandi kobenga: moi je propose autant pour prendre ta jeep. Donc peuple congolais ayaneka po atikaka bato moko boye bas'enrichir, e likolo nango ye atikali kaka mwana mawa, e likolo nango ye atikali kaka loboko na litama. To gagner, to pola, à quoi sert bon avec notre pays qui a plusieurs problèmes, notre pays qui ne marche même pas, notre pays oyo tozobakaka ezobela? Parce que tomona bascène kutu ya bacomédien, entre autres Ladi Esobe asimba mabele. Non, le peuple, le Congo est malade. Awa député national akei na Maroc mpona kosupporter Léopard, likolo nango na libenga na ye il a 3500 $. Mais non, non, tozala bato. 3500 $, sans compter 1000 $ azwaka ya jeep, ya carburant ya jeep. Sans compter nyonso azwaka wana, babakisela ye 3500 $ pour support. Donc bien, il n'y a pas de supporter ici qui peut supporter le Léopard, il n'y en a pas. Basupporter bakosupporter Léopard baza te. Faut bazwaka le même bato wana oyo babonga, le même bato wana oyo bazoyiba mbongo ya leta. E lelo lisusu kobakisela bango mbongo likolo ya mbongo mosusu, kobakisela bango mbongo likolo ya mbongo mosusu. Tomona bavideo oyo ezotambola, Edingo asimbi botine na nini, na drapeau. Ah papa ya Edi, botika ko, botika. Moi, je dis et je me répète que la qualification du Léopard au Coupe du monde ekoapporte biso eloko ata moko te. Na problème occupation toza nango, na problème ya insécurité toza nango, na problème nyonso, difficulté toza nango. Ata so Léopard abimi lelo champion du monde, on va rien gagner et on va rien bénéficier dans ça. On va rien gagner, on va rien bénéficier dans ça. Koto oyo mpe lelo, bandeko na nga, je vous rappelle, hein, on est le 28 mars 2022. Donc tozoke malembe malembe, tokóma na 2023. Président Martin Fayulu, le fou président Martin Fayulu avandi silence radio, azokende ne koaccompagne mama Ester na milulu ya clôture ya fin du mois de mars. Depuis 2022 bandi, président Martin Fayulu, le président élu, pesa biso bilan. Okoyebisa biso nini? Osali tournoi, oke Gemena, oke Bwende, oke Kenge. On n'attend pas ça de vous, non. Président élu, il y a plusieurs personnes batie miso mpona bakomi kolemba. So bakokoka kolobela yo te, président. Nous, on le dit et à haute voix. Il y a plusieurs personnes baotala, bakomi kolemba parce que bakomi omona oyo ekomi distraction, oyo ekomi distraction. Mais ce qui est sous bas, c'est oyo papa na biso bando komisa: ma fille Grâce, la politique n'est pas ce qu'on voit sur la table, mais c'est ce qui se passe sous la table. S'il y a des choses oyo des gens ndima, Jean-Pierre Mbemba azwa courage ya kotema koloba que j'ai accepté l'inacceptable. Soki yo mpe okomi na temps ya koaccepte ba inacceptable, viens nous le dire. Toluka koyeba nini tokoki kosala mpona kolibérer Congo, parce que mon pays, sans vous mentir, ça fait mal au cœur. Je ne sais pas comment faire pour libérer mon pays. Ezala peuple congolais inconscient, ezala badirigeant congolais inconscient. Rien ne prouve qu'il y aura des élections en 2023. Alain Bolodjoa, papa, mon yaya, mon papa. Oganga awa, bato nyonso bamona yo ene, bato nyonso ya koyina oyo bayina yo. E maloba nyonso Alain Bolodjoa aloba na oyo toovivre lelo, wapi différence? Wapi différence? Rien ne prouve qu'il y aura des élections en 2023. Rien ne prouve, rien ne prouve. Tokomi na mars, ata kutu te que non, ya il faut kozwa bacarte électeur, eloko te. Donc monsieur Félix Tshisekedi akozwa ya nango na avantage na ye. Bameki kosala biso théâtre awa, nani, le président du CENI, komona kutu nani, Denis Kadima aya alobaki non, mbongo eza na CENI te. Koto Nicolas Kazadi aya. Donc basala biso théâtre ti lelo na IGF. Mpo na nga kutu omona ata ntina IGF te. Théâtre sur théâtre, aya mpe aloba babuzoba na ye ti lelo tomona kote. Basala inspection nango te. Steve Kivuata, inspecteur de finance, ntango okenda na IGF, tobaki no lisu na biso eza na IGF, mais jusque là toyebi te. Je ne sais pas, peut-être mpoza yo moko, yango wana nde okoka kose prononcer te to nini, on ne sait rien. Lamuka, comment je parle de Lamuka, je vois l'ECiDé, je vois le Nouvel Élan. CG Blanchard, silence. Mais ce qui m'étonne que na moment oyo tozali, ezala ECiDé, ezala Lamuka, bazali kosepela na bango, bakende kosala baimplantation ya baparti politique na baprovince. Est ce que na minute oyo eza ntongo ya baparti politique ekende kosala baimplantation na bango na baprovince? Ebongo nsima ya kosala baimplantation, mais non, mais dites-nous, on attend quoi à la fin? Ne me dites pas qu'on attend le dialogue, non. Front commun nini? Eloko elekana awa entre kalisesele milapro, nayebi te. Kabuya soki komona yango ezalaki nini awa oyo Lamuka, PPRD, consort, Force patriotique, Front patriotique. Ti lelo bopesa biso suite nango te. Esuka kaka bongo. Oyo bosolana na kati eyebana te, oyo bozwa badécision na kati eyebana te. Botambwisa mwana Congolais en marche ya santé, botambwisa mwana Congolais en marche, tozwa bagaz comme il faut. Baoyo bakangama bakangama, baoyo babetama babetama. Tozwa nini na suka? Eloko te. Président Martin Fayulu Madidi, affaire Mulopwe, Fumu mpa Adolphe Muzito, affaire Mulopwe. Mulopwe azalaki président ya base ya résistance ya Newlis. Base ya résistance ya Newlis, quand on parle de ça, on voit directement le Nouvel Élan. CG Blanchard, malgré que Mulopwe akoki kozala militant ya ECiDé, mais biso toyebi que base ya résistance ya Newlis eza force ya Nouvel Élan. Depuis Mulopwe, tobenga enlèvement to arrestation, depuis esalema ti lelo, mwana bato ya mobali oyo amonaka kuna, ezala bino, ezala biso, toyebi te. Oyo bamaltraitaka ye, oyo basalaki ye kuna, toyebi te. Mulopwe atika mwasi na zemi, mwasi na zemi. Bandeko, boyebi vie ya Kinshasa oyo tovivaka na taux du jour. Papa abimaka, aye na mbongo, tolambi ere. Mulopwe akangami ti lelo. Député Muza, oyo azali kozala secrétaire exécutif ya ECiDé, akenda te. Elobamaki abenga nde mpo ayeba. Mais Mulopwe aza parmi le garçon oyo bayemba: "Oluki Fayulu, opika pe nde opika palalala." Lelo oyo, comme Mulopwe est délaissé, est négligé et oublié, vous êtes sûr que le garçon oyo batikali libanda wana babandela yango lisusu koloba yango? Bondimi que le garçon, bagarçon batikali libanda, ou bien de maman ou bien de fille oyo baza libanda, bakobanga te kokomisa Martin Fayulu, parce qu'ils se sont en insécurité, sécurité eza te. La personne que tu es en train de défendre, au cas où ozwi problème, il n'y aura personne qui peut te défendre. Monsieur Adrien Malenga, CG Devos Kitoko. CG Blanchard Mongomba, je vous en supplie, nakoki ata kofukama. Bomeka kotala likambo oyo, ça fait mal au cœur. Ça fait très mal au cœur. Mpo ata sekele na miniti, so likambo ekomeli nga mpe bokosundola ngai, so likambo ekomi ngai bokobwakisa nga. Qui ne sait pas Mulopwe? Qui ne connaît pas Mulopwe? Na bamarche, na bamatine to na mateya, mpo babengaka yango mateya oyo eleka na chaque ntongo na baplace de résistance. Lelo Mulopwe délaissé na ANR, lelo Mulopwe basundoli ye na ANR. Pourquoi? On ne sait rien. Qu'est-ce qui se passe? Ndeko na biso moko auti kokufa awa, 10 ans de prison bakondanaki, akoka dépression te, akoki torture te, akoki maltraitance te, akufi. Mais dites-moi, quand ECiDé esali matanga na ye, mais dites-moi nini ECiDé esali na matanga na ye? Mais tomona matanga Davin Kalala, héros national selon ECiDé. Bazwa na photo ya Davin, babamba na mur na parti ya ECiDé. Maintenant, bon, expliquer biso entre Davin et l'autre qui est décédé, Davin, paix à ton âme. Entre Davin et l'autre qui est décédé, pardon. Différence eza wapi? Ya bo néglige matanga moko mpo na mosusu. Boyebisa biso nini ke non, na matanga ya oyo awuti okufa na prison, le président élu azalaki na tournoi na Kenge? Non, non, non. Le garçon en question, toyebi te abala, abota ou pas, je ne sais rien. Mais en ce que moi je sache, c'est un militant de la ECiDé. C'est un garçon qui soutenait le combat de Martin Fayulu Madidi. C'est un garçon qui a cru au combat de Devos Kitoko. C'est un garçon qui a cru au combat de Fumumpa Adolphe Muzitu. C'est un garçon qui a cru au combat de Blanchard Mongomba. Et c'est un garçon oyo andima koadhérer na ECiDé. Sikoyo pourquoi indifférence wana? Est ce que na minute oyo toloba oyo, ECiDé avait le droit de faire la manifestation ya clôture ya mois de la femme? Non, on ne peut pas faire de choses que quand eloko ozosala bien te, on fait des choses pour donner l'apparence que tout va bien. Non, rien ne va bien. Rien ne va bien. Non, Lamuka aza na temps ya kofêter te. Non, Lamuka aza na temps wana te. Lamuka efo aza na temps ya méditation. Ndeko na biso oyo akufa ti lelo, ebembene eza na morgue, délaissé. Famille na ye eza na mbongo te ya kokunda ye. Famille na ye eza na makoki wana te. CG Devos, soki tolingi totanga force to base ya Lamuka, eza quartier 3. Mais lelo oyo tozosolola na bino, tozoloba na bino, quartier. Quartier 3 ezali déstabilisé, bapanzi base ya quartier 3, mais ata appui, ata appel, ata soutien moko te. Pourquoi bozoutiliser bagarçon na bafille oyo? Boza na posa na bango kaka bayaka koassister bino na marche, boza na posa na bango bayaka koassister bino na bameeting, mais ntango bango baza na pasi, boza wapi mpo botandaka bango loboko? Boza wapi mpo botandaka bango loboko? Boza wapi? Et sur quel genre de combat on est en train de combattre? On combat qui? Tozobundisa nani? Parce que là, je peux vous dire qu'on connaît plus l'adversaire. On connaît plus l'adversaire. Bandeko na ngai, sous le bambou, soki le bambou, le baobab, balobi eloko moko: il faut jamais trahir la base, il faut jamais trahir bato bapesa force na yo. Mpo lelo oyo, les militants de Lamuka bakomi kobanga, ils se sont en insécurité. Quand le militant bazobanga, on voit notre président élu accompagné avec maman Esther na podium liboso ya siège, bazali kocélébrer. Bazali kocélébrer clôture ya mois de la femme. Non, mama Charlotte Masala auti kokufa. Non, il fallait tozala mois oyo ya mars ezalaki mois ya méditation. Non, la gardienne de valeur auti okufa, il faut tozala méditation. On n'avait pas ce droit là, on n'avait pas et on n'a pas aussi. Ça fait très mal de voir ces choses. Comprenez-moi, c'est plus fort que moi. Comprenez-moi vraiment. Comprenez-moi. C'est pas pour rien omoni que non, navandi, nazwi micro, nabandi koloba. C'est parce que j'ai mal en moi. C'est parce que je souffre en moi. C'est parce que j'ai le chagrin en moi. C'est parce que je me sens que je suis nabenga, namibenga nani? Enfant délaissé, to enfant négligé ou bien nani? Peuple congolais, zwa conscience. Il faut toujours pas espérer sur une personne pour libérer le Congo. Non. On peut le faire. Toi et moi, on prend la décision et on peut libérer notre Congo. Yo na nga tosimbani main dans la main, toko libérer Congo. Na bato oyo batindelaka nga grâce bavideo ya Ukraine, ça me fait ni chaud ni froid parce que ça se passe ici dans mon pays chaque jour. De maman bazokata bango mabumu, bazobimisa ye mwana, bakati mpe na mwana, babomi mutu. Ça fait ni chaud ni froid. Boyebisa ngai, ata so Ukrainien mona yango esala nini mpo ngai sikoyo namona Ukrainien nalenga, namona Ukrainien natangisa mai ya misu? Mais tant que je le vis dans mon pays e mutu moko te alobelaka yango, botondiseli biso MONUSCO oyo baosala eloko te. Oyo baosala eloko te, oyo état de siège, nkombo ya libabe, nkombo ya pasi, nkombo ya mawa, nkombo ya soni. Je vous dis vraiment merci de nous suivre sur Océan du Congo et sur Jimania Télévision. C'était vraiment Grâce Tumba. Je vous demande juste une chose. Continuez toujours de vous abonner. Et de partager le vidéo. Je n'ai rien à vous demander que ça. Je vous aime tellement et je salue Hervé Kabouya, pourquoi pas aussi Héritier HM, pourquoi pas aussi je salue un maman Océan de la presse congolaise, Moutou Andimi, Koti Kelanga et Bongana et sur Océan du Congo. C'est pas donné à tout le monde. Merci Mami pour la confiance opesi ngai. Merci, je serai toujours là disponible pour vous. Et quant à moi, Maman Grâce, je vous dis bye et au prochain numéro.